Mbote, mbote na bino bandeko batalaka Kimbishengo TV. Na ye lisusu awa mpona kopesa bahistoire vrai. Histoire vrai nde makambo mikolo. Histoire vrai nde ezosunga bato. Olinga okota na bemba bongo boye, mais na erreur moko boye, ntango oki mwa lisolo moko ekokana likambo olinga okotela, esungi yo na vie. Ya mwasi oyo ya kotiaki bahistoire vrai na ya lokuta wana, yo bao bamoni importance nango, bakotala biso. Oyo na koti te, komi abonner, kota komi abonner. Oyo mpe aza na bamasolo, botindela nga, tokobeta. Toza mpona kobeta, tokolemba te. Malgré ata soki toza na mosala, tobimi, soki naza na temps moko ya pause ya korelax, fona ya kobeta lisolo na obeta bino lelo eza ya barevenant. Barevenant baexistaka, baya mwasi na mokili bazalaka, ifo kokeba. Mpe bamisusu bazalaka, ata alingi yo boye, bokutani na ye, okoyeba te, okoyeba te soki aza revenant. Okoyeba yango te, okoyeba te ke aza revenant. Ata kofanda na, okomona ata signe moko ta kolakisa. Mwasi moko kaka na poto wana, lisusu na Afrique te. Mwasi wana na poto bakutanaki na revenant na wenze. Kaka omona bawenze, bawenze moko esalemaka badimanche, basamedi, babengaka wenze ya bitula na Kasai. Na banoko bango benga malu matonda. Bawenza ndenge wana, bayebi Kasai. Luka interprète akonto malu matonda, makambo eleki ngai, wenze ya makambo eleki ngai, malu matonda, wenze ya bitula. Mwasi wana akutana mundele moko boye, alingi ye, atityeka lisu boye. Boni mundele aotyanga lisu boye? Basololi masolo eke wa. Oyo eza internet, naza na mosala, donc naobeta yango dada. Bani mundele aotyanga balisu boye? Ye mpe nde alukaka mundele na vie na ye, asepeli. Mundele abi: "I love you, nalingi yo." Alobi: "Ça va." Bapesani baadresse, bakemela kofi esika moko, kokemela mwa kofi. Bakutani kofi wana, bamasolo wa mobali alobi ke: "Ngai alingi nabala o mpenza." Mwasi atuni mwasi: "Oza na famille?" Abi: "Naza na famille na ngai awa." Abi: "Problème eza te, toke na famille." Bake na famille, babeti dada, bapesi nde bapesaka mwasi wana, mobali nde bakei, bakomofanda esika moko, baboti. Oyo eza internet, mpo naza na mosala, naokatakata, naosotaka-sotaka, naoloba l'essentiel. Baboti bana misato na revenant wana, signe ata moko te. Bana bakomi, mwana liboso azalaki na 10 ans, ya mibale azalaki na 8 ans, ya suka wana nde azalaki sikoyo soki na ba 5 ans, soki 6 ans boye. Bafandaka, papa alingaka bana ndenge balingelaka, basaka bamakambo na bango. Bato yango barevenant bautelaka nde kaka mboka mosusu, autaka na Espagne nde ayaka wana na mboka ye. Mwana mwasi na banda kofanda na Europe wana, afandi fandi. Mais mwasi atungisaka mobali: "Mais oyebisaka nga famille ezalaka, un jour il faut tokende na Espagne, tokende totala baboti na yo." O tokendaka kaka omoi, toza biso, totala vie na biso, famille boye na boye. Bana batangaka classe kitoko, mobali alingaka bango, amemaka bana na classe, atikaka mwasi na mosala, elekaka nango vrai, eyebanaka te mpenza kezo aza revenant. Sikoyo ndenge revenant na ayaka na aza na ta na ye oyo akozongaka, makambo nyonso kitoko, papa eleki na bato mpenza oyo bato na biso ya mokili oyo bana bakufa te. Libala na bango, bolingo na bango eleki ya revenant na sukali. Mwasi wana un jour kaka, nazokatakata, pardon, naosala baessentiel. Mwasi wana un jour bake kaka na wenze, na wenze ya bitulo, bakutanaka ya malu matonda. Bake, mobala bango bakoti na kati ya shop. Mobala abi: "Bon, naozela bino awa." Bakoti na shop oyo, okota te, abi: "A napema moke, bino bokota, bino bokesomba bino biloko." Mwasi ake kosomba biloko titititi. Baya mwasi basalaki déjà, ça fait soki ba 8 ans to 10 ans na libala wana, mpo bakoma déjà na bana misato. Nde babeteli nga lisolo. Oyebi mwasi wana kobima boye, mobali na mutuka esika tiki, mutuka ezali, mobali aza te. Abi: "E chéri ake wapi?" Banda kobenga telefone, elelaka te. Abaluka baluka, papa ake wapi? Sikoyo ye nde aza na clé ya mutuka. Sikoyo tokosala ndeni? Nafonga na mutuka, afonga mutuka, moni clé. Depuis banda kobenga na telefone, basala ata une heure du temps, mobali andima na telefone te. Baya mwasi eye kokóma sikoyo, mwana mwasi wana azwi vola, akei, ake na biloko, bauta kosala shopping na bana, bazongi ndako. Bayebi ke papa akoya kaka, akobenge na telefone. Ata soki akuti mutuka, ata akobenga na telefone. Elali lobi na ntongo, mobali akomaka te. Elali lobi 2 jours, asignale police. Abi: "Mobali na nga kaka nde na expliquer bino, bakendaki na shop boye na boye, atikaki na mutuka boye na boye." Après wana, polisi abandi kosala recherche, luka moto, bamonaka motu te. Moto alimo, akenda na ye, azonga ne na mboka. Ayaki ne mission, mission ekoki, azongi na ye. Alobi sikoyo na kosala ndenge nini? Ayebisa ngai autaka na Espagne, naza na adresse. Mais depuis babalana na baswana na famille te, nde omonaka mwasi bokilo asolola na babokilo na bandeko ya mwasi, basola te. Sikoyo bana mpe abota, bilongi kaka ya baleki na ye, mpo azalaki na baleki na ye misato, bilongi mpe bakombo apesaka bakombo baleki na ye nde apesa bana wana. Mwasi alobi: "Ah, neti naza na adresse boye, est ce que mobali azongi su Espagne te, asundoli ngai na bana te? Tika bana na ngai, tokota na mutuka, tokende kozwa avion, tolanda." Ayebisi polisi: "Nazonga nano na mboka esika otaka na Espagne." Mwasi ake na bana, akomi ntina adresse wana, kokoko, nafongoleli ye: "Oyo nani?" Abi: "O nga naza mwasi ya mwana na bino." Mama bango abi: "O tien, mwasi ya mwana na biso wapi? Mwana bino oyo Adrien wana ti." "O Adrien ya wapi? Nga mwana nga mobali moko, nyonso na misato batikali basi, moko mobali na bota akufa, Adrien na nga akufa." O bozala lakisa bino foto. Mais mama na ntango afongoli, amoni bilongi, amoni kaka bilongi kaka ya bana ya mwana na ya bana ne, bakokani, bango bakokani, eh. Mais bana oyo, bana na yo, eh, mais bakokani. Ata boye textuellement, bamama leki na bango alakisi foto: "Mais ye Adrien na biso oyo, yo ozalaki ne wapi?" Oyebi nde bazali paniqué te, lokola biso kokwea mbala moko na se. Abi tokutana, autaka Espagne, ayaka, tokutana ne na wenze moko ya bitula ya malu matonda, nde tolinganaka, nde tofandi na ye boye, toboti bana bango ya atangi bakombo azotanga, azonde bakombo baleki na ye. Mama wana afandi kaka na se, abengi mobali ne: "Chéri, ya koyoka." Aexpliquer kaka nde bakendaki na shop, ndenge mpe batikaki na mutuka, alimwe, akendaki. Nde babengi police, police esali, baluki, bamoni ye te. Nde alobi faut azonga na mboka Espagne. Nde aye, chance azalaki na adresse oyo apesa epa na bango. Mais jamais ata moko bo basolola. Bafandisi mwasi wana, babi faut tokemeka ba ADN. Nde bazalaka logique, bango bazala te makambo ya kopaniquer. Basali ADN ya bango, bilongi ya bango, bake neti na cimetière esika bakundaka mobali wana, nkombo ya Adrien, akufaka na 1900 combien, esika bakundaka ye. Bapaniquaki te, histoire ezalaki ya kopaniquer te. Bazongaka, bayebaki ke bamort bazongaka, barevenants bazalaka. Mwasi wana afandi, mais ndenge azalaki noir, biso kaka il faut kaka nakende baprière, bayebisa nga nini. Sikoyo bana barevenants na misato wana, tokobenga bango banani? Bango mpe baza barevenants, baza baesprit, mpo papa bango azalaki mowei. Nde problème wana, botia nga bacommentaire, bokobenga bango banani? Mwasi wana azongaka, alobi akokofanda wana te na mboka Espagne wana, il faut azonga na bana. Papa na mama na bandeko babi: "Okozonga te, baza bana na biso." Alobi: "Bana na bino, bobalaka nga mokolo nini? Boyaka kobala nga eloko nini? Kolasa preuve ya bana na biso." Abi: "Bilongi na biso na makili na biso eza ya biso." Donc ekomaki discussion. Banoir mosusu bazalaki wana, balobi bana bakotikala te, bakozonga na ndenge balobi bango mpe bakofanda, bayebi kokanisa tokofanda na bana revenant, malgré azalaka mwana biso, baza ne revenant akufa. Nde mwasi wana azongaka na bana. Bana yango, mwasi moko akoma kobanga bango. Baya mwasi babi soki afandi boye, abi abengi, atali oyo, atali oyo, bilongi ya bana na bango, akoma kobanga. Na ndenge mobali yango akendaka, alimwa, aya ata na ndoto te. Nde omonaka na ndoto boye, moto akolasa ata ndoto ke: "Chéri, eza ngai, nayaka, nakendaka." Non, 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 aya ata mokolo moko te. Esilaka histoire, esila ndenge wana. Mwasi wana abotaka na barevenants, bana na ti lelo bazalaka, baza mpe bien, baza mpe bien éduqué, baza na santé ya kitoko. Mais bato oyo ya mboka wana bayebaki bana na bana baza bana barevenants. Mwasi wana achangeaka vie mpo histoire ya bana ne ekotika mabe. Ata moto alingi obala bana na ye, oui, bana papa bango akufaka, azongaka, bakendaka ville mosusu, baza bien, batangaka, bamipesaka na Nzambe, akenda kosambelela bango, basokola bango, nyonso elekaka bien ti lelo. Nde lisolo yango wana naza nango lelo ya revenant. Barevenants baexistaka, baya mpasi. Il faut soki obaye na mobali, mobali na soki ebiseke tokende na mboka na biso, azoboya, seke eza point d'interrogation. Yo, il faut sala makasi. So bokutani na mobali na mboka moko, boyebana te, il faut sala makasi, bokende ntina mboka na bango, oyo bafamille na ye, oyo bandeko na ye. Bokotokoto bomi ya boye na Rekimishi motu. Masolo eza ya kitoko, tokosi ya boye. Ozanga komi ya bone, seke yo sikoyo bandoki bastring na bango. Donc il faut yebisa mobali: "Tozonga, namona famille na bino." So mobali azoboya, seke aza revenant. Bokeba, bobali na mboka mosika, azala mayele, ozwa mayele te yo.